La liberté mpo na nini moto ya liboso na monoko no esengeli otanga Frank Diongo? Mais Christian Lumu oyo toza kotumba le pine bakanga mpo na phénomène Kamwina Nsapu, oyo toza kobima Tshisekedi wa Mulumba gangi 4 heures peut-être toza kolala, omoni déjà pine etumbami, aza na prison. Ngai na yo toyebi te est ce que baza vivant to bakufaka. Mais yo wana bacombattant oyo yo olite na bango, ozotanga nkombo na bango te. Yo olingi omona kaka Frank Diongo nde opondi déclaration olenga ko elobi na Union africaine. Président instruire ye lelo ti tokoma 18 heures, baprisonnier politique bakoto. Soki omoni président ya République azoboya konommer moto, zwa yango na te domaine. Na kopesa bino exemple ya accord ya Saint Sylvestre. Accord elobaki clair que c'est le chef de l'État qui nomme le premier ministre, mais le président ya rassemblement nde akoprésente premier ministre oyo akozala nommé par le chef de l'État. Ntango Tshisekedi atiki lettre ke banome Félix Tshisekedi, Kabila noma ye? Est ce que Kabila noma ye? Viva! Viva! Le chef de l'État est le garant de la nation. Il peut nommer, il peut aussi révoquer. Kabila soki asakani, ensemble ekufa te. Esali nini? Tokoboma yango boye te. Yango wana programme ya 100 jours, bato bakomprenaki role nango te. Programme ezalaki ya 100 jours, tolingi tomema bango ti 2020. Tokolembisa bango ntango tokokóma 2020, tomoni ete makambo ezokende liboso te, tobomaka assemblée te. Tosali nini? Kabila nde acomprendre yango, atie loboko: botindelanga Jean-Marc, l'homme de la confiance. Ntango Jean-Marc akomi, alobeli bango vérité: vous n'êtes pas majorité parlementaire, je dois identifier la majorité par Éducation ya bainstitution, aboyaki kolobela yango. L'institution en question, ngai nasi nalobelaki yango, c'est l'Église catholique. Ndenge bazolinga koboya ce qui est réalité. Président alobaki, président alobi boye: bainstitution wana bazoloba ke bamobilizaki 40 000 observateurs, ke président na bango oyo bango bazoreconnaître azwaki. Président alobi, selon baenquête internationale, bato wana bamobilizaki seulement 17 000, 7 000 nde bazala présent. C'est-à-dire makambo oyo tu baoloba 40 000 wana eza lokuta. Nde esalaki ke communauté internationale na baoyo babandaki koboya bachange position na bango, bandima pouvoir oyo ya biso. Tomibetela maboko. A tout simplement dit ke oyo ACENCO baoloba, bakosi na bango. Et le président a faire voir bato ke pouvoir oyo ya biso eza pouvoir ya réconciliation. Mais réconciliation wana ezosala ekoloba te ke président akokotela bato baza na balitige vis-à-vis ya société. Président azalaki très clair. Fidèle internaute de Erotech TV officiel, la chaîne de référence. Merci de la confiance, merci de la fidélité. Je suis là, votre humble servante, Carmen Aladjo, la diva Kandina Loubarake. Ba histoire à vrai, ba news à vrai. Boya na Erotech TV, bokotika la kozala jamais déçu. Le na na le na chaise ya I2PS, na ko participer na réunion oyo ebengami na AABT oyo ezoza organisé par Fils Mukoko. Tokota toyoka nini oyo abombeli biso comme ba news na réunion na bango. Yango tokota toyoka, tolanda, à suivre. Viva! Viva! ABT! Viva! Viva! ABT! Viva! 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 Debout Congolais! Na ete Tosimba eloko wana esalaka biso mwa bien. Okanga. ABT! Viva! Viva! ABT! Viva! Viva! ABT viva! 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 Debout Congolais! Merci beaucoup biso mwana mboka Fatshi 20 pote totonga na ye mboka toza mapinga ya batongi ABT viva! ABT viva! ABT viva! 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 Debout Congolais! Totelemi tozobanda milulu na biso na boyembi hymne toyembi hymne du parti to s'incliner. Démocratie, elle est. Notre parti du peuple, parti de la majorité, union pour la démocratie, elle est notre parti du peuple, parti de la majorité, UDPS, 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 UDPS vaincra. Tenons bon, UDPS, UDPS, UDPS vaincra. Debout, combattant de l'UDPS, la liberté, le pouvoir, qui sont l'émanation du peuple. Debout, debout, combattant, l'UDPS, luttons pour la démocratie. UDPS, UDPS, UDPS. Bomba bomba. Ezala olataki coupe lokola nga nazala na nga na veste te kaka na chemise mokonzi apesaka mbote te asali nini ABT viva ABT viva donc ndenge toza boye évolution ezokende malamu boye te mais nalingi naloba yango ete tokɔta na information na situation nyonso to na makambo nyonso moto alandaka na vie esengeli kozala na modèle soki moto aza na modèle te na nyonso ezala makambo ya église ezala makambo ya politique ezala na makambo ya science soki oza na modèle moko adaptaka te nyonso kolanda ekozala pamba nakosi yango ozomona même classe politique congolaise est malade parce que moto na moto abima na ndenge na ye sa papa sa mama abimi kaka boye ngai moko nasali politique boye te mais soki tozalaki na bolingo depuis 1960 kino lelo tolobaki tosala rétrospective malamu toyeba banani bakambaki mboka na biso ya malamu nini basalaki to ya mabe nini asalaki tolongola ya mabe to leader ya solo oyo ya leader mpo na mboka eza moto te akoma lokola parent na biso akoma lokola parrain na biso akoma lokola modèle na biso mbele mboka lelo eza na motu motu te boye te lokola moto na moto abima na nzela na ye okomona meme oyo abimi kaka lelo bafabrike lelo abandi koconteste mpe Tshisekedi wa Mulumba mpo azoyeba te place azokende or structure na biso oyo babengi yango armée de baptiseur tshisekediste boye te nyonso ezokende contraire ya baprincipe nyonso ezokende contraire ya procédure tokotelema tokoganga monde mpe bakoyoka boye te nde yango atobi esengeli kozala na modèle biso na kati ya abt modèle na biso tozwi nde Tshisekedi wa Mulumba boye te ezala président Fatshi soki principe ya Tshisekedi wa Mulumba eza kati na ye te biso nyonso na balabale po place nyonso azokende ye moko azoganga bato bazoyembela ye le peuple da eza slogan ya Tshisekedi wa nde yango tolobi ete ezali principe na biso donc soki mboka soki omoni président ya république azoboya konome moto zwa yango na te domaine nakopesa bino exemple ya accord ya saint sylvestre. Accord elobaki clair que c'est le chef de chef de l'État qui nomme le premier ministre. Mais le président ya rassemblement nde akopresente premier ministre oyo akozala nommé par le chef de l'État. Ntango Tshisekedi atiki lettre ke ba nomme eh, Félix Tshisekedi, Kabila noma ye? Est-ce que Kabila noma ye? Mpo na koyebisa bino ke bozonga meme na nsima mwa moke, bokomona ete meme na conférence nationale souveraine Mobutu aboyaki kosala meme na Tshisekedi wa Mulumba. Mpo na nini? Moto azokamba mboka to moto aza chef de l'Etat, moto esengeli anome comme premier ministre, esengeli moto wana azala faible, azala meme na niveau ya spiritualité plus faible mpo ete adomine ye. Mobutu ntango acomprendre ke Tshisekedi aza plus fort, moyen anome eza te. Kabila oyo mpe ya Joseph Mandefu ya pembe ntango acomprendre que même na domaine ya spiritualité Tshisekedi Félix est plus fort, aboya konome ye, aye koluka l'homme le plus faible oyo tobenga Tshibala Satongeli Tshitongoka. Boye te mpo na koloba ete baluka domaine, mais à quoi maintenant biso tobanda kosala analyse na peuple congolais mpo badiabolise pouvoir ya Félix Tshisekedi? Biso lokola ba Tshisekedi so tokoganga, tokotoloba non non. Boye te? Ye moko dimanche alobi boye, mais mpo na nini bozo regrete? Un moment donné afâché mpo na baprésident parlement debout, mais bozo regrete mpo na nini? Cabinet na nga seulement ekozwa bino nyonso mpo misala eza bilo ebele, eza na babiro mosusu jusqu'à présent bafongoli yango nanu te. Soki nabandi kozwa kaka bino bato tolite na bino ensemble, boyebi mpe ke idps, au sein de l'IDPS, la majorité ya bato bakomposa yango ce sont des tribus luba. Boye te? Est ce que nakosi? Mutu na mutu place abotama, place eza fief na ye. Tokosi? Fief ya MLC eza wapi? Ya Gizenga eza wapi? Ya Tshisekedi eza wapi? Mais soki tolobi bongo eza tribalisme. Nde yango wana alobi ke du fait que la majorité ya bato balite toza na bango province moko, bakoloba ke aye mpo na baluba to mpo na UDPS, nasali eloko wana, mais le reste ya makambo etikali bakozwa bino sans ke eleka na télévision bokobanda koya kosala. ABT viva! Viva! ABT viva! Viva! Alobi ata mutu moko te ezala na base akozala libanda, biso nyonso na kati ye. Zela mikolo ya kotanga, qui vivra verra. Nde makambo ayebisi biso. Donc mpo na koyebisa yo ke makambo ya diabolisation eza te. Bolandi déclaration olenga koelobi na Union africaine, président instruire ye lelo ti tokoma 18 heures baprisonnier politique bakotuna. Mais yo oza combattant, yo oza moto ozo combattre pour la liberté, mpo na nini moto ya liboso na monoko no esengeli otanga Frank Diongo? Mais Christian Lumu oyo toza kotumba le pine bakanga mpo na phénomène Kamwinanso, Jeko oyo toza kobima, Tshisekedi wa Mulumba gangi 4 heures peut-être toza kolala, omoni déjà pine etumbami, aza na prison. Ngai na yo toyebi te est ce que baza vivant to bakufaka. Mais yo wana bacombattant oyo yo olite na bango, ozotanga nkombo na bango te. Yo olingi omona kaka Frank Diongo nde mpo ondimake banome Félix te. Eza politike ya lokuta. ABT viva! Viva! Le chef de l'État est le garant de la nation. Il peut nommer, il peut aussi ré. Kabila soki asakani assemblée akufa te, esali nini? Tokoboma yango. Boye te? Yango wana programme ya 100 jours, bato bakomprenaki role nango te. Programme ezalaki ya 100 jours, tolingi tomema bango ti 2020, tokolembisa bango. Ntango tokokóma 2020, tomoni ete makambo ezokende liboso te, tobomaka assemblée te, tosali nini? Kabila nde acomprendre yango, atie loboko, botindelaka Jean-Marc, l'homme de la confiance. Ntango Jean-Marc akomi, alobeli bango vérité: vous n'êtes pas majorité parlementaire, je dois identifier la majorité par. Est ce que asali mabe to malamu? Ngonga eza moke. Aboye, à la prochaine. Eza na mwa nzela molai, me nzela yango, par la grâce de Dieu, toarrive quand même ya kosala travail moko oyo même baparti politique mosusu bakoka te. Biso toza association, nous sommes presque na bacommune ebele na, soki na natali tokozala na 20 communes. Peuple congolais viva! Viva! À part bakatanga, à part l'intérieur, Katanga, Kasai, mutu moko aza na Kwilu na moment oyo aza opérationnel. Toza déjà na une représentation parmi structure na biso ya ABT. Eza na oyo babengi comité national. Eza na ba bureau communal na ba comité du quartier. Eza na oyo mpe babengi conseil des membres d'honneur oyo eza comme structure d'appui. Peuple congolais viva, viva. Toza na programme ya sortie officielle na biso na yango mpo tokoka kosala oyo babengi mosala oyo ya makasi ezoyela biso. Je tiens à vous présenter bato oyo nakobanda opresente yango progressivement, bato oyo nga namoni bakozala na oyo babengi comité national provisoire, mpo mosala yango ekomi kokoma kilo, nakokoka kosala yango nga moko te. Baabsent na opresente bango te, c'est-à-dire na opresente baoyo baza présent. Peuple congolais viva, viva. Na comité national ya ABT oyo eza na mission ya koorganize, ya koimplante mpe kodevelope association, secrétaire permanent adjoint chargé de l'administration, c'est le professeur Michel Patuamona. Otelemi awa liboso, bobetelemi mpona kopermettre mobilisation ezalaka direct. Bofongola oyo babengi bagroupe WhatsApp. Na kati ya groupe wana bokomi kaka ABT bar Barumbu, boinsere ngai na kati ya groupe wana mpo natindelaka bino bainformation. Donc botie ngai mpe neti membre ya groupe na bino ABT Monga Fula. Donc na sens wana nakendaki na réunion. Peuple congolais viva, viva. Nakendaki na rencontre na président na ndenge alingaki akutana na jeunesse ya UDPS, mais nga nakendaki un peu avant. Nakotaki déjà na cité de l'Oya à partir à 10 heures et président ayaki kokutana na jeunesse à partir ya ba 17 heures. L'heure en attendant que président Utepa Gizenga, namonaki ke na protocole d'État, tellement c'était une réunion de 300 personnes, namonaki c'était mieux lokola naalaki deya na première partie ya cahier de charge ya ABT, napesa yango mama Denise. Peuple congolais viva, viva. Napesaki yango mama Denise mpo namonaki ke na niveau administration bato mosusu mpe bakolinga batanga yango. Boyebi ka makambo yango ndenge ezalaka. Nayebisaki ye eza confidentiel, c'est à remettre au président. Azwaki yango et le président na 17 heures ayaki koyamba biso nyonso na bajeune. Parole epesamaki epa bato bakonzi ya ligue de jeunes. La jeunesse de l'UDPS ayebisaki président bamécontentement na ye par rapport na cabinet ndenge esalami, ke bajeune baza représente te. Et le président, bajeune bazalaki clair po mutu oyo batie, par exemple totiaka na jeunesse, bajeune balobi bayebi ye te. Et le président a tout simplement répondu qu'eza ye te moto asalaki mosala wana, aconfiaki mosala wana na niveau ya parti, c'est-à-dire le président à l'intérim Jean-Marc Kabund. Mais le président alobaki na bato eza te ke boke kosala mobulu kuna, bato oyo boyebake pouvoir yango peuple congolais viva. Alobi boyebake pouvoir yango eza ya biso, eza mpe ya na bato ya INC na baalie lisusu. Mais président alobaki bozala tranquille, j'ai nommé que une cinquantaine de personnes, baposte eza ebele. Il y a aussi des entrepreneurs sérieux oyo azosolola na bango bakoya. Il y aura oyo babengi barecommandation na niveau na ye na baentreprise wana mpo na biso UDPS. Peuple congolais viva. Viva. Président ayaki kobeta sous CT sur ce qui est intoxication ya bainstitution. Aboyaki kolobela yango. L'institution en question ngai nasi nalobelaki yango, c'est l'église catholique. Ndenge bazolinga koboya ce qui est réalité. Président alobaki, président alobi boye, bainstitution wana bazoloba ke bamobilizaki 40 000 observateurs, ke président na bango oyo bango bazo reconnaître azwaki. Président alobi selon baenquête internationale bato wana bamobilizaki seulement 17 000, 7 000 nde bazala présent. C'est-à-dire makambo oyo tu baoloba 40 000 wana eza lokuta, eza rapport ya enquête. Mpe président alobi yango nde esalaki ke communauté internationale na baoyo babandaki koboya bachange position na bango, bandima pouvoir oyo ya biso. Tomibetela maboko. Et le président a tout simplement dit que oyo asenko baoloba bakosi na bango. Et le président a fait voir bato ke pouvoir oyo ya biso eza pouvoir ya réconciliation. Mais réconciliation wana ezosala ekoloba te ke président akokotela bato baza na balitige vis-à-vis ya société. Président azalaki très clair. Na suka tosilisaki réunion, il y a oyo babengi deuxième rendez-vous. C'est pour cela bomoni nasali comité national oyo na ntina ete tokoka kotravailler avec beaucoup plus d'énergie. Nakosenga boye association na biso tolobaki pour être membre il faut kotia oyo balobi kosomba fiche na 4000 francs. Les 1000 francs ekotikala na niveau ya ba bureau communal na ntina ete et permettre fonctionnement na bango. Les 3000 francs ekoya na niveau ya caisse na biso comité national peut permettre d'organiser eloko babengi ya salongo citoyen. Mais na kati ya 3000 francs wana bokobénéficier na oyo babengi carte de membre mpe kombo na bino na photo ekokota na eloko babengi base de données na biso mpo toyeba koidentifie bino na cadre association na biso. Sortie officielle na biso Eza kala te nakopesa nakozongisa maloba epa modérateur monsieur le secrétaire permanent adjoint Michel mpo apesa président ya commission d'organisation maloba apesa rapport. Oui, bandeko bolandi, boyoki nini ezolobama na réunion, boyoki nyonso esengi, boyoki nini oyo amoni akoki koparticipe, koaide bango na bamoyen financière, conseil, baza wana mpona bino. Bobengi, bocontacte Fils Mokoko, akozala wana mpona korépondre bino na oyo so boza kosala loba. Quant à moi, Carmen Alajo, on se va à la prochaine numéro. Bye.